Moto asinga kokufi oloba okufi te natelemi abi na pasuka bapasuka te natelemi e natelemi premier bale namonaki yango namonaki kaka garde corps abimisa monduki namoni place abeta mais ife ezalaka ye moto parce que ye nde moto abimisa pistolet eyokana tanti deuxième balle na telemi nde namoni mpena major abimisi deuxième balle soki bakomoya bafungola bazwa sikoyo nzoto. Tozomona wana Rocher aza nanu vivant. Aza vivant wana, yaka opesa numero mwasi na ye wana fa babete deuxième balle. Wana bazwi deuxième balle, basotisi ye, anda osola na biso, anda osola na biso, alobi ekuki azopose baquestion: est ce que nazwi combien balle? Tosola akiti, batuneli pesa numero mwasi nde azopesa, azwaki telefone atie mpe na hôpital wana moye batraite ezala. Bamédecin bazalaki te to bakisi ezalaki? Nsima non, omoni virus mpena ata po bakende na l'hôpital na bango, balingaka batraite te parce que jour wana masasi penda esolo elingi ebima te, ndenge ebimaka oyo akauti wana. Soki babetaki ye wana, azali daa motu moko azali daa cible daa bayeba. Nazalaki surpris e naoyebisa Kasongo ke moto akufi Rosi. Kasongo atanga na nkombo na mboka mpo nga kuna fanda na veni mona nayebaka nkombo na mboka te. Nga surprise, bakoti na hôpital, babosimba ye, batandi wana nzoto niti moke toyokaka ndenge papa moko boyaka ayoki son ya jeep, ayebisi biso bokotia na camion na critique na change. Nga soki nazali na pasi po e bande kopesa biso ye, toande koyamba ye boye, makila kobilamba ndeko. Est-ce balobaki batumboli nakoma esiko na émotion na pasi wana emate yanga makasi, nafandi kaka nasi. Soki e baninga bakoma okima, nga komomona nze film nakoporte emate. Soki motu tozali nini lokola toyandi kote mo aokima, so akimi atali, so akimi neti ke basekle biso nde Kasongo mo ayaki yango pose biso baquestion. Toyebisi vérité. Monsieur wana, policier wana azobaki Rosi azwi balle, auti nango super terminus nde aoya po akota na kati église, azwa ye balle. Soki tokoma odiscute na ye, etoki il faut eza sûr que policier wana nde lokola azalaki soki colonel soki nini nde motu peut-être bafile biso. Ouais, évidemment, Rosi dérangé. Na ndako na melikis boyo obeta na ndako, bato ya quartier daa bakomisa ye message sans que biso tokoma. Christian azwa ebala ava mosusu balakaki nakufaki me na ye banzogangelanga. Nabimi na coin na oboyo koyebisa mpasi wana, nabimi na coin, naki place wana, apesi na médicament, nafandi, nazonga na lupango oyo nayekolaa na lupango. Toza trois personnes na avenue wana oyo tozalaki toasiste na makambo wana. Lisusu bolala tisa biso koba moninga na ngo biloko atanga na ye esi ya lisusu te, tokende swe na discours, tokende koloba tosa tosa na ndime. Me na ntongo oyo nakomi no nakomi na avenue, namoni ete ye palale na ndako te, nayebi te na ntongo akewa. Bosala bino te, bokosana, bokoma biso nyonso.